Yango ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani aza kolobela yango, oyo batata balobaki, oyo batata bazalaki kotikela biso, yango mpe kaka azali kolanda, yango mpe azali koteya biso. Yango tokolanda nanu moke maloba papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima. Toyoka yango eh? Wana Mfuma Longo aza koteya biso na 5 mois asalaki mosala na ye, bango nyonso misato basalaki mosala na bango ya koteya presse. Bamama mpe batata boloba te, kasi papa lelo ndenge nini ayeli boye? Nakanisi bino bozali bana na ngai esika wana. Vraiment, bamama mpe batata, ngai mpusa na bino, mpusa na ngai ezali ye nde bobika. Nalingi te ata molimo moko nde ebeba. Bondimaki nde bovanda awa. Ezalaki na ntina na bolingo ya Tata Nzambe nde botongi ndako ya bomoi yango wana. Ngai namonaki ete ya solo malamu nde natika bino awa. Bondimaki. Ngai nakanisaki ete tokotika kosala oyo ekoki na biso te na mokanda ma Tata Nzambe, lokola tolobaki yango na mokolo na misato na Lotendele. Na mokanda ma Tata Nzambe na Matthieu chapitre 5 verset 8, bango balobi na biso ete esengo na baoyo bapetwami na motima, pamba te bango nde bakomona Nzambe. Litei na biso na kolimite yango esika wana. Esengo na baoyo bapetwami na motima, pamba te bango wana nde bakomona Nzambe. Lokola ndoto, orke ezali ya solo. Batata na bamama, ya solo bino bozali bajeune. Elikya na ngai mobimba natiaki oyo esika na bino, kasi ondire bozali koseka ngai mwa moke. Esika ngai nazali kolonaka masangu, eyaka kolona banana. Tozali kolongwa na Lutendele na Kinshasa, toye toloni banana, toloni banana, banana ebimi malamu nde tovanda awa. Tomoni ete solo bele manana te, kasi ezali mpo te tobongana bapakano bandimi. Batata na bamama, mbala boni ngai naloba na bino ete tata alobaki na ngai likambo moko? Papa alobaki ete molimo moko, mibale te, alobaki moko azalaki na loboko ya mwasi ya Tata Nzambe. Esikasika na bizali na yo, obongoli yango, otie yango na loboko ya mobali ya Tata Nzambe. Banda mokolo wana, Nzambe akobosana yo lisusu te. Kombo na yo ekomami na lettre d'or, moto akoeffacer yango lisusu azali te. Boya wana plateau, ndenge bosali, nasepeli, pamba te na bamboka nyonso tu bato babukani, babwaki bakisi, babengi bino moko na kobwaka bakisi yango. Bokendaki, bosalaki nyonso wana ekokaka kosalama po ate bosepelisa Nzambe. Solo bozali na lifuti monene. Bokendaki kovanda na Nkamba, c'est-à-dire soko nakanisi, nazali na mawa, nazali na mawa. Nakokaka kondima te, pamba te ngai batata alobi na ngai te mpona nano naponaka te. Nakamati bino baso oyo endimi, tokamati, totie awa. Soko tokamati bino, totie bino awa, eh bien mposa na ngai ezali ete moto nyonso tu aye na likambo ya mabe. Likambo oyo bino bozalaki na yango na Nkamba ezalaki likambo monene. Botongi ndako ya Nzambe mingi. Balobaki ete a ye papa lokola apanzi zando na biso, tokokota na ndako na ye pa te tokenda kobebisa yango. Ya solo, namoni oyo ezali ndako na ngai, c'est-à-dire bino nyonso bozali awa, bozali bana na ngai, bozali bana na ndako na ngai. Kasi sate nalobi nakokotisa mobulu na kati na ndako na ye. Namoni yango nde solo mobulu mokoti. Eh, nazali komona mawa mingi mingi solo, nazali na mawa soko nakanisi malamu nde nalelaka na ngai kaka, pamba te nakokaka kondima te nde na kati na bino mbuma mabe ekoki kobima. Au contraire, bino nde bokokaki nde bobwaka, pamba te mingi babwaki bakisi na bango. Lelo nga naoka atala nanu kuna na plateau, atala natala bino na libondeli ndenge mosusu. Eh, bino boyibaki ntina wana, tolelaki wana na libanda te. Ntango boliaki na libanda wana na ngai elongo, naliaki na sani na moko moko, naliaki. Bino boyibaki ntina na likambo wana te, or que nasalaka bino mwa likambo moko monene. Malgré nakoki koyiba likambo ya motu, kasi nakolobaka te. Epesamani biso nzela te nde ngai nakamataka makambo mabe nabimisa, pamba te papa alobaki: "Kamata bato bato lokola Nkolo Yesu alobaki." Tata alandi matambe ya Nkolo Yesu solosolo. Bapetro batindami, bakei kuna, bakei kosala makambo ndenge bakei kokutana motu moko, ye nde abandi kosala ndenge ye bango bazala kosala. Ntango bayaki ebeli, kamwana esalaki bango mpasi, bayememi sango na Nkolo Yesu nde kuna tokendaki, tokuti lisusu motu moko, tala makambo ezala kosala kuna. Malamu nde tokende, tokona kolongola. Nkolo Yesu alobi te wana, ngai nandimi te, tika yango nyonso tu ebimisa mbuma mbala moko bele na ntango nango. Ntango ekopona nde soko yango ekoki, yango ekomeli, nde tokamati oyo ya malamu, tobongisi maboke, totie kuna. Oyo ya mabe tokamati, totie kuna, tokamati moto, totumbi. Solo papa Simon Kimbangu azali mwana Nzambe. Mbala moko abimisaki bandoki. Mpo na nini? Ezalaki na ntina. Lelo ngai nakamati ndenge yango esalami, ngai moto namiponaki te, ndamitia mposa ezalaki nakamata buku yango, kasi ndenge buku yango etikali na kamwi, alingaki nakamata buku. Bamondele bazali mayele. Ndenge nakolobaka ete namiponaki te, soko namiponaki, a nde kala nde nasi nakufa. Kasi Nzambe moto atindi ngai mpo ate nameka kosangana na bino elongo, ndenge alakisaki: tala bajeune wana kosala, tala bino. Nde conclusion na likambo na ngai, malamu nde topetama na motima mpo ate tobengama bana Nzambe, epo ate tomonana na Nzambe. Namoni vraiment esengo na bino. Nazongeli lisusu likambo tata ozonga asalwaki na ngai nde papa maloba bato nyonso to biso bandimela yo, kasi bana nayo bandimela yo mpenza, baoyo okona na plateau de Bateke. Likambo wana atikalaki na yango, nakomi yango na lettre d'or na kati na motima na ngai. Tata Nkimu alobi na ngai nde na esika wana toza kobongisaka mpa te, tobongisa mwa mai. Tata Nkimu alobi na ngai: "Papa, vraiment namoni nde ozali kopréparer l'avenir ya lingomba na biso à travers bana oyo bavandi awa, pamba te namoni nde bazali bandimi." Ah, soko Satana akomi ndenge mosusu, pamba te bakomisi bino, Satana ake kosenga nzela. Ale tala nano ndenge bobandi kobongisa. Mawa, mawa, ekokaka kosalama na bino soko moke te. Bokobanga lisusu papa te. Ah, même soko bobangi te, kasi bobanga ye te, kasi bobanga Nzambe. Ngai na mitindi te, na mitinga moko te, kasi natindami po te nabongisela bino nzela, po te nakokisa bino esika wana, po te nde bokota. Kasi soko sikasikawa tokamati oyo ya Satana, toyingilisi na kati na ndako na papa, nakanisi vraiment ezali kopesa nga mpasi. Bobandelaki na molimo, esikasika bobandi kosilisa na mosuni. Mawa. Soko biso tondimelaki papa Simon Kimbangu, bondimi tata Simon Kimbangu, eh? Bondimini ye, ye azali Nzambe na biso, eh? Tala na likolo, tokokendaka kuna te. Nga na ezali mokuse, soko nasali boye moye te. Soko yo tata, yo mama, osi oyibi malamu banda na bobandeli. Soko totangi ndenge nini Nzambe asalaki mokolo mwa mosala moko, mokolo mosala mibale, misato, mine, mitano, mposo asilisi na motu, tokomona te eloko esalaka Satana. Nani ayebi eloko Satana asalaki? Nani ayebi yango? Ezali Satana asalaki na ye eloko te. Nani amonaki bilanga oyo soko nsimbiliki, soko makakwe, soko lion, soko nyama nini, bilanga oyo akendaki kolona? Nani amoni yango? Me biloko nyonso tu, mokonzi na yango azali motu. Motu asalama na lolenge na Nzambe. Sikasika tokamati ma oyo makoki kosalama na biso te, ma oyo makoki kozala na biso te. Yango wana Adam et Eve bango bazwaka kindoki. Yango wana nde epanzini na kati na mokili mobimba mpasi ye. Sikasika wa Satana azali kodomine. Namoni boti mwa nkwala wa pate nga natia ya makolo, kasi nasepeli te. Mpo nini botikelaka biloko awa? C'est-à-dire soko natali, nakokaka kondima te na makambo ndenge wana makoki kosalama na plateau de Bateke. Nakoka kondima likambo ndenge wana te. Nalingi te vraiment nasilikela bino te, nakosala bino mpe likambo te, kasi nasepeli te ndenge botii ngai na bokamati biloko mosusu wana. Ntina nini? Na ntina nini? Ale, vraiment nakosilika te, pamba te ngai moto natii bino awa, nalingi nde bobika na motu moko te abeba. Bino banso bozali awa, bozali bana na ngai. Donc mposa na ngai ezali mpate bozwa kobikisama. Banda lelo botika kaka bokanga baporte na bino oyo ya mabe mabe. Nalobaki na bino mokolo mosusu wana ete tokunda mosuni. Nalobaki na bino mokolo moko, nakanisi mikolo mingi, soko na ye awa, bokunda mosuni. Solo, tokunda mosuni, tokamata mosuni na biso nde totia yango na balabala, ezala étalage. Wana ekoki kosalama na bino bana na ngai awa na plateau te. Totika kosala mabe, ezali soni, pamba te bato bato basi bayi te papa atie bana na plateau Bateke. Ngai nde libota na ngai, lokola tolobaki lobi na papa Kolutu. Papa Kolutu azokaki mputa moko monene awa, me ntango nakei kotala ye, lokola namonaki na butu ndenge namoninaki, vraiment nazalaki na mai na miso. Or ke elike na ngai ezali na pai na bino awa, nde ngai nakamataka mopepe kitoko. Nakende na Japon, nakende na Chine, nalobaki ete tokokenda na Israel. Or ke mingi na kati na bino nde tokokenda, nakanisi mebele trois quart. Kasi ndenge boye, me mawa, eloko nini tokomemela bato wana? Pamba te bango balobi ete biso nde tokosalaka na elimo santu elongo. Bango balingi bayiba ndenge nini bino bokozwaka banzembo. Kasi sikatika tokamati makambo ya bondoki tuti, tokamati makambo ya koswana etuti, makambo ya likunya, makambo ya ekobo. Me ezali soni, makambo koyiba wana ezali ya biso te. Ale, bana na ngai, naboyi, naboyi bilubaluba te, naboyi. Mbula yango ebeti lelo, ekomi na kuna na esika na biso te, na masango. Tala, makambo mosusu bakozalaka mpasi awa. Mbula ebeti kuna masango, mbula ebeti te, me ezali kaka esika moko te. Ya solo, ntango mosusu Nzambe akopesa awa, ntango mosusu kuna, ntango mosusu epai mosusu. Bamama mpe batata, ngai na ntina na bolingo oyo Nzambe apesaka ngai ya nde tokokaka kotambola na ndenge moko na kobimisa likambo na motu te. Ngai nazali kaka motu mpamba, kasi nakobimisa likambo na motu te. Ngai nakosenga na bino kaka pardon, botika. Banda lelo botika, bozala na likambo ndenge wana lisusu te na kati na bino. Ah, toliaki na bino, meme na sani na bino, bamosusu batiaki mosuni na motu. Mokolo wana bino boyibaki te. Nga nasalaka bino expressément, natiaki bino motabo po ete nayiba bino. Kasi nasali na bino likambo mabe te. Nandimaki kaka mpo ete nasolola na bino mpenza na kitoko. Banda ntango wana nayebi bino moko, bino moko bozali kotala, nazali koya lisusu awa te. Nga nakoki kosepela te nde natika bino. Nakoki kosepela te. Kasi eh, on dirait freinage, nalingi koya. Papa, kenda te, tala likambo asali. Papa, kende, eh, kenda te, tala likambo asali. Nga naokaka boye, natalaka kaka, mais ezali nanga mpasi. Ale, nakosilaka te, nalimbisi bino. Botie yango na kati na bapoche na bino ya molimo. Le 27 janvier 1984, nalimbisi bino, nakokamata na bino nkanda koleka te. Mais pardon, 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 tozipa mayela wana ya mabe ya biso lisusu te. Biso kosala nzela wana te. Biso tolingi nde totonga lingumba ya suka. Ezali boye, hein? Totonga lingumba ya suka, hein? Yango wana esengeli biso nde totika mpe kosala oyo Satana kolingaka. Totika kosala yango, tosala ndenge Nzambe akolingaka. Bilubaluba, naboyi, naboyi bilubaluba. Soko ngai nakobikisaka bino, bana basi bazala esika na bango, bana mobali bazala esika na bango, eza na ntina. C'est-à-dire mpasi ezali nakobenga bino par équipe, boya kotala nano ndenge nini bana baIsraele babimaki na kuluzu. Boya kotala, pamba te awa na moto na bino ekokoka te. Malamu nde botala nano ndenge nini, mpo ate tokamata mwa leçon na kati na bato wana. Oyo azalaki kotongoza Moïse, ye azalaka nani? Mokolo oyo batata Nkimu na ndako na ngai, ye na ye na mwasi ya tata Mpaku bayaka kokutana, nazalaki kotala film ya Jésus de Nazareth, ndenge bazalaka ko babomelaka Nkolo Yezu. Mais soko otali, même soko ozali makasi ndenge nini, okolela kaka. Baza konyokola ye mpana nani? Mpana ngai na yo. Ah, alors bongo vraiment kosa kotika kindoki te na makambo wana ezali soni. Ebino na bino nde okoki kosalama lisusu te. Ale, botia ndelo. Na Kisasa nazali na batata mingi batiki kindoki ya solo mpenza, pamba te ndenge bamosusu bazalaka riche, kasi sikasika awa réduit à leur plus simple expression, c'est-à-dire bazali lisusu na eloko te. Mpana nini? Bazalaki kozwa mbongo na bango na mayela mosusu, kasi banda ntango oyo bakoti na lingumba, batika. Bamama ebele bazalaki na bijaleli moko ya ndenge mosusu, kasi sikasika bayako malamu nde nakufa na ngai, kasi nakozongela lisusu te awa na Plateau de Bateke. Ngai nakoki kosepela mingi soko libondele na bino ezali kobimisa mbuma kitoko, oyo ndenge bozali kosala na mikolo bozalaki na kobanga, kasi sikasika bozali kobanga lisusu te. Bilubaluba bileki. Ale, nasiliki na ngai te, pamba te nasi nandimi ete malamu nde nakomisa bino esika elaka. Donc totika kosala mabe. Oyo makambo azalaki na biso lobi ye banda ntongo ntina lere tozali, totiki yango. Ngai nakopesa nzela, ntango mosusu boza na likambo, moto oyo eza na likambo abimisa fati to atala petit programme oyo toyeli yango. Nakomi na Tata mpe na Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Bajeunes oye! Bajeunes oye! Bajeunes oye! Tolandi te, tolandi te. Wana malako ya nani? Na papa ndenge na kontima na banani na biso bajeunes, eh? Solo ntango wana ezalaki na plateau, kasi lelo oyo ezali adressé na bajeunes oyo tondimeli papa Simon Kimbangu ya mokili mobimba. Manso wana papa Mfuma Ndongo, papa Diangienda Kuntima alobeli na mokolo ya lelo oyo biso bajeunes. Tozali kosala to kosalela yango te? Tozosalela yango eh? Bongo awa na Nkamba tozosala yango to tozosalela yango te? Ezosalama makasi eh? Likebisi ya suka oyo apesi, tolandi yango malamu eh? Yango Papa Simon Kimbangu Kiangani na mokolo na yenga ayaki ko repeter likambo yango ete ye azali komona ntango azali kotinda biso oyo bamisusu tondimi na miso ya papa, kasi ntango tozokende kosala na ba